bopenda bana bino matoi bakende na RDC te baokende kufa kuna baokende sila pamba. Parce que bobotaka bana na bino te bino ba Rwandais po baya kokufela biso na RDC. Alors message tozotinda ngo na ba Rwandais nyonso. Bao peut-être balobaka anglais, tokoyebisa tokoloba ngo na anglais. You people, Rwandese people, we are begging you, do not send your kids to go to die in DRC. Don't do that. Because since your president, Paul Kagame, a killer of the people, since he's starting to send you guys there in the DRC to go to fight, trying to teach you wrongly, once you fight in DRC, that land will belong to you. You will die in DRC. Most of the Rwandese people, soldiers, they've been died in DRC. And you will die more, I'm telling you guys. Stop going to the DRC to fighting for that land to belong to you. That land shouldn't belong to you today, tomorrow, or after tomorrow. It shouldn't belong to you. Whatever you can do, wherever you can go to look for true certain, the bomb which made by Putin, you can't take DRC Congo, because DRC Congo is belong to the Congolese people. So be aware. I'm warning you. Don't follow a killer, Kagame. Kagame is a killer. He don't like you people. That's why he's holding you in DRC to go to die, to go to be buried in DRC. You have been not born to go to die in DRC. You deserve a life. Life is a merit. Life is merit. So please stand up. Don't you be absent mind. You can't be absent mind. When you see this is wrong, but you are supporting the wrong things, you will end up to die. Okay? So this message is for you Rwandese people. Stop sending your kids in DRC. You're not gonna succeed it anymore. And this moment, the Congolese are stood up to defend their countries everywhere in the world. You can see how Congolese people stood in the marches, marching to stand against a killer Kagame. So Paul Kagame, you failed. You failed. Okay. God bless you. So, wanezaki juste une partie anglais pour na koyebisa bandeko ba Rwandais ba stopper kotinda bana na bango na Congo parce que ba kokufa lokola bambinzo pe bazokufa bazokundama. Donc, tala mystère ya ba wazalendo. Mes frères et sœurs, ba wazalendo wana bazali peuple moko mystique. Bazali ba autochtone ya Sud Kivu, Uvira. Pe Goma. Goma eye kokoma tombe parce que traîtrisme ekotaki mingi na armée FARDC. FARDC baza basodo oyo majorité Kabila tikaki na pouvoir. C'est l'une des raisons bomoni Goma eye kokwea. Mais soko ke côté ya Uvira, oke côté ya Sud Kivu, esika wana bamekaka te. Soki omeki ezali zone rouge, même Kabila, le fils, botuna ye, kote kuna dirigeant yango te. Tina ndenga ke na pouvoir, alonge na pouvoir, a dirigeant yango te. O ezali mystère ya ba wazalendo. Tulobaki lelo, tokolakisa bino mystère ya ba wazalendo. Ba wazalendo wana bazali ba Congolais, bazo défendre mabele ya Congo. Alors, bazo mériter support, bazo mériter kosunga bango, bazo mériter koede bango en tout et pour tout. Bango, bazo talate, bazo bundana nzala,
bazobunda mosusu minduki eza te mosusu support eza te, mais baza wana bazobunda mpe baza koconquérir baterre mosusu. Et puis soki otali bango nde bazotambola bakoki kozala kaka 10 ya pamba, mais baza koresiste na 250 soldats rwandais. Donc ezali bapouvoir oyo Nzambe alatisi bango mpona nini? Mpona kodefendre RDC. Yango moni soki totali awa bokomona quand même na ndenge bazodefendre biso bakongolais mpe bana mboka tozotika bango te, tozosapoti bango. Et puis awa tomoni y avait un frère ayaki kosapote bawazalendo na ndenge bazwi bafilme mosusu tokolakisa bino baimage awa na mwa lombangu bomona baimage ndenge ezali. Au Sud Kivu, les Wazalendo qui ont stoppé l'avancée de l'ennemi à Kamanyola viennent de recevoir une assistance en vivres, un geste de générosité posé par Claude Missaré, député national élu de Vira. Reportage Riki Nduziloya. Dans un élan de solidarité et de patriotisme, le député national Claude Missaré Mugomberwa, élu d'Ouvira, a procédé à la remise d'une assistance humanitaire aux combattants Wazalendo, engagés en première ligne pour la défense du territoire national. Cette aide, composée des milliers de sacs de farine de maïs et de haricots, a été distribuée aux combattants déployés dans la région, en particulier ceux qui ont stoppé l'ennemi depuis plusieurs jours vers Kamanyola. Pendant les vacances parlementaires, j'ai promis à la population du Sud Kivu, à la population de l'Est, d'accompagner nos vaillants combattants, nos vaillants Wazalendo qui sont au front chaque jour, mais avec beaucoup de difficultés. Ils font la guerre pour qu'ils trouvent quelque chose à mettre sous la dent. Ça pose un problème. Aujourd'hui, ils ont les armes, ils ont la munition, mais est-ce qu'ils vont faire la guerre sans manger? C'est pourquoi j'ai amené ce petit rien, une façon pour moi d'accompagner nos frères Wazalendo qui défendent tous les jours au front notre pays qui est menacé par le Rwanda. La cérémonie de remise s'est déroulée en présence des bénéficiaires visiblement émus par ce geste qui vient répondre à un besoin crucial, l'engagement du député Missaré Mugomberwa aux côtés de ses patriotes a été perçu à Sangue, tout comme à Uvira, comme un signal fort redonnant espoir et énergie aux combattants et à la population locale. Nous avons besoin de ce genre de gestes concrets pour continuer à tenir le front et défendre notre territoire, a déclaré un combattant Muzalendo lors de la réception des vivres. Se rendant personnellement sur le terrain des affrontements, Claude Missaré a montré son attachement à la cause de ces défenseurs du pays et à la population qui vit sous la menace constante des affrontements. Son initiative a été saluée par les habitants d'Uvira, qui y voient une preuve de leadership et d'engagement pour la stabilité de la région et la souveraineté du pays. Zomo Claude Missaré ake kosapote bawazalendo na bafufu na ba armement na ba aide humanitaire asapote bango. Yo débuté na Congo oza kaka lelo zwi obala mwasi oyo mabe, lobi kuna ozwa mwasi oyo mabe, lobi kuna ozwa mwasi oyo mabe, bazofuta soi-disant $18,000, tu ne foutes rien. Mais tala baninga. Yo mbongo na yo ezaka ya omela lotoko na bangi et puis na kopesa bana bato bazemi na quartier. Mais tala ba acte oyo ba ndeko oyo azosala oyo nde bongi ba congolais basala biso nyonso. Ozwi moi quelque chose ba numéro ya bawazalendo ezali eza reconnu. Soki mpe bolinga tokoposele bino ozwi osali mwa e-wallet otindi osali mwa Orange Money otindi mpo bana wana nde basimbi Congo, je vous assure. Tobaki tokolobela FARDC tala mystère ya bawazalendo ya wana. Alors FARDC bozoka FARDC ezali la foutaise. FARDC bozomona wana
Pona nini? Parce que ba généraux ya Kabila bazali, ba généraux ya ba Rwandais bazali, donc ezali fouti. Yango zomona armée zo ko bunda te. Mais siko toujours se poser question. Siko soki ata lelo ba wazalendo balongi etumba wana ba Rwandais bakei. Mais soki armée nationale eza ko faire face te, il y aura toujours des problèmes après la guerre. Parce que façon wazalendo azo défendre ezolakisa déjà que baza na monopole ya makambo nyonso. Bomonaki même na Uvira basoda FARDC babandaki kokima. Bazo ennemi bayoki kaka ennemi azoya bango mo bake komitika na MONUSCO. O basoda ou bien baza groupe ya ba PD ou bien je ne sais pas comment expliquer. Comment yo soda na munduki ozokende otika na MONUSCO na souffle na nyonso na ba sardine bapesho na poche oke komitika na MONUSCO obundi te na pays oyo ezali bayebi mibeko to pays oyo eza sérieux basoda ndenge wana efo baboma bango en vie parce que c'est pas normal. Mais sikoyo père ezali parce que soki lelo wazalendo abengani ba Rwandais nyonso na territoire congolaise tokozala na problème parce que ntango kimi ekokota ba wazalendo mpe bakozala mpe na ba droit na bango bakosenga et soki gouvernement répondre na ba droit na bango te bakobalukela susu gouvernement baatake gouvernement mais soki sikoyo baatake gouvernement est-ce que FARDC ko faire face na bango parce que déjà FARDC babomie na wazalendo babomiaki FARDC na tetitesse ntango bazokima na Uvira bawazalendo bayebisi bango bokima te ou soit so bokima bopesa biso minduki bino bokima maboko pamba batiaki teti ntango batie teti bawazalendo babomi plus de 30 mais FARDC akoki obundisa bango te abetaki bango masasi bango baza nango bango na bakoutume na bango ya bonzambe na bango ekotaki te FARDC nde azwaki perte. Donc tout ça toza koresponsabiliser yango na mokonzi ya mboka en tant que garant de la nation. Comment expliquer yo ozali garant de la nation ozali na armée oyo ezali totalement infiltré pe soki okosala baeffort personnel te alors ekozala armée ya madofolo lobi kuna ekozala mabe yango wana il faut mokonzi ya mboka profiter nde toyokaki recrutement oui bon bien que pendant 5 ans il devrait commencer déjà à le faire même temps asalaki 1 année 2 ans mais mokonzi azalaki vraiment kondima te ke makambo ekoyela ye asedonaki trop peut-être na bafete na baanniversaire babiloko moko ezangi ntina. C'est ça, il faut qu'on le vérité. Yango tozosenga c'est le moment mokonzi a se rattraper. Atika no babiloko wana fête muke okei, mariage muke okei. Biloko wana on n'a plus besoin de ça. Vanda tonga armée, bandela armée. Armée FARDC ezali madofolo. Mais nous sommes le peuple congolais, nous sommes obligés de soutenir FARDC. Tozosenga ba congolais de soutenir FARDC. Mais on ne peut pas soutenir Rwandais ou Bazana Katia FARDC, Bazo trahir. On ne peut pas aussi soutenir Bao Nyo Sotoyebi, Baza Rwandais, Bazana ba responsabilité na Katia armée. Donc, Moussa les Amounene ou Sengeli Mokonzamboka, Asala na Katia armée à FARDC. Sinon, même après la guerre, nous aurons des problèmes. Ceux qui gouvernement pour répondre na baposa ba wazale noté. C'est l'une des raisons. Tozo senga peuple congolais quand subozali to fungola miso. Yo soda ya Congo zonga moto. Yo babengi yo mapinga ya FARDC ko trahir mboka na yote. Bolanda ta ba exemple ba ninga ba wazalendo. Afin que to former armée moko forte pour défendre notre pays, notre cause est juste. Pourquoi tokondima tozala esclave na mboka oyo ya kitoko nzamba pesi biso mboka na biso moko mais tozala esclave pona nini
Alors, biso toboyi kozala ba esclave na mboka na biso, toboyi parce que ekoki kosalema te na 21e siècle tokoma ba esclave ya ba Rwandais. Tala nde bakomi koviole, tala nde bakomi koluka mbongo na babanke bakende babuka, tala biloko bazosala. Alors na 21e siècle biso tozala bamikala ya bato wana? Non, ça ne peut pas se faire. C'est l'une des raisons Congolais telema, to soutenir ba wazalendo, to soutenir ba FARDC. Mais to senga toujours na mokonzi ya mboka, bato nyonso bazali ba étranger na armée, esengela bute bango dehors, apesa bango confiance parce que lobi bakoboma ye, lobi bakoluka ba détruire Congo. Pe to annonçaki déjà message na gouvernement oyo ezobima sikoyo, toyoka étranger te na kati ya gouvernement wana. Toyoka bato nyonso bavandaki kimia te na kati ya gouvernement wana. Bakomi mwa koloba mwa mikolo parce que bamoni kimi ekoti, mwa wazalendo azoko renforcer, bien que eza na ba parti azozwa, eza pe na ba parti ba M23 bazozwa. Guerre ezali na esili te. Alors totika kisolar, totika na kolangwa masanga, totika na mabina distraction, to se focaliser, to lat esprit ya guerre, et non to lat esprit ya ba concert ya ba Fali, to lat esprit ya ba concert ya ba Wera, to lat esprit ya ba concert soi-disant ba makambo ezangi tina. Tozwa conscience tovandisa na kati na biso. Soki tovandisi conscience te, ennemi akoya kobebisa Congo. Ennemi akoya kobebisa Congo. Soki tokozwa conscience, ekozala malamu. Soki tokozwa conscience te, ekozala mabe. Yango wana message oyo eye mpona ba peuple congolais. Totya tembe nango te. Totya tembe te parce que soki tozotya tembe, tozotya nde tembe pa ya Nzambe pe asali likolo na se. Tant tozotya tembe pe pa ya Nzambe, mboka wana Nzambe ye moko akoya kolivre biso na benemi. Bobosana te, soki Nzambe apesi yo eloko, oyebi importance eloko wana te, Nzambe akobotolo yango. Yango boyokaki topesaka bino un jour alisisi ya batalente. Oyo azalaki ne mayele te, aki akundi. Mais oyo azalaki mayele a multiplier. Mais oyo akundaki wana esalamaki nini? Babotolaki ye. Ndambo azalaki nango nazwi yango. Alors Congo basi babotola biso, oyebaka yango te. Totikali kaka na mwa ndambo, toza na diamant, tozolia te. Yo oliaka diamant Congo? Yo toza na cuivre, yo osomona cuivre, oliaka yango, oyebi cuivre. Toza na mbisi kutu ya pamba na ebale, toza na 4 couches. Nanu bapesha, nanu tokomata na couche ya liboso te. Na mbisi eza cher na Congo. Boyokaki awa ntango gouvernement ya Sumino ebimaki awa, Kamere na bato na ye bakenda kosomba, bakenda koluka mbisi wa. N'est-ce pas bakenda koluka mbisi na Zambie na Masango? Eza biloko ya soni. Ezolakisa ke toza konéglige mboka. Nzambe pa kozwa yango apesi bato mosusu, ese epesami deja. Mais totikali kaka na grâce ya moke. Soki tokozonga na conscience ya mateo tozoyoka kaka, na conscience réveil patriotique oyo tozosala awa, soki tozwi conscience tozongisi yango, nde kozala malamu. Yango wana tokotiela bino loyembo moko awa mpona koclôturer mission na biso, po otyaki tembe. Soki ozotya tembe congolais, okotikala kaka mushetu. Okosilisa classe, après okosilisa classe obandi koteka nguba. Okosilisa diplôme, osisi université, osisi licence, après ofungoli mesa obandi oteka Vodacom na airtime money, soki Orange Money. Est-ce que via ba congolais nde yango wana? Mpona nini totye tembe? Bino bokanisa tozaka na ba église ebele na Congo tosambelaka, bosambeli nanu te. Boza na bino na ba religion ya ba romain, boza na ba religion ya ba asiatique oyo bayela bino batondisi yango na Congo, étouffe bino.
bonzambe na bino nyonso eza te, mais vous prétendez à prier. Quel Dieu? Quel Dieu vous priez? Alors, tokoyoka loyembo lumbangu, et loyembo tucheo epesa congolais conscience. Epesa congolais conscience. Ce que j'ai conscience na nzembo te, eza passe. Bochaki tembe. Nous toche tembe. Toboyi kondimela d'abord ba pouvoir na biso moko. Toyambi ba évangile ya ba démon. Tochaki tembe. Nyama na zamba me tozolia te. Yo za mbuma nini? Nzete yebamaka na mbuma kitoko. Kongo, yo za mbuma nini? Mboka na biso likama malongi ezaka te. O soki Kabila ye kobonga ebongi te. O Félix aye ebongi te. Wapi mboka ebongi? Ah. Tochaki tembe. Zambe ezangi biloko te. C'est pas possible. Mais tozolia te. Ekola masango kombe na Congo. Ekola ndakala kombe. Pai ezobota bipai nyonso. C'est pas possible. Ndeke kuta zolona te. Mais chaque jour libumu ezotonda. Hein? Eza soni. Eza soni. Ah, Congolais. Division. Ba église ezokabola bato. C'est pas possible. Ole mikanda nzambe pesa bato mayele epesi bato division. Matoi mangongi. Tozonga na bomoko. Antuka nzembo kitoko tosi koyoka popopo tiaki tembe. Totia yango po Congolais longola tembe. Longola matoi mangongi. Longwa na ba makambo ezo diviser ba Congolais. Biso na ntango kala toyebaka te oyo moluba, oyo muswahili, oyo mungala, oyo mukongo, mais tala lelo mateya ba politiciens bayeli biso. Bayeli biso ba mateya ote wana kuna moluba, wana kuna mukongo, wana nini pona nini tochaki tembe. Bato bazwe na ba enseignement wana ezali bato yo ba étranger balati poso ya ba Congolais pour nous diviser. Alors ba Congolais bazana mayele ya kokoka te, bazwi makambo wana batiango na mitu na bango et voilà Congo na biso komi divisé. Dans ce que omoni mutu aza Congolais azwe eloba makambo wana yina ekolo boye, yina ekolo boye, yina ekolo boye, azali ko faire partir na kufa oyo ezo gangrene mboka na biso.
aza parmi bakufi. C'est l'une des raisons nzembo ete abiso. C'est inutile tocha tembe. Tozala nde na bomoko. Bomoko bachaka nango tembe te. Ba jeune tozwa conscience. Tozaka sima ba politicien te tolandaka bango sombelanga boy, sombelanga boy ba opeso ka $10, ba opeso $20, $20 osana boy. Et ba jeune nyonso bazali soi-disant bandeko tobenga batayi de pes. Tolingaka bino mingi, mais bolongwa na ba adoration ya mutu. Ezala te Félix asali boy, fachi beton, non, il faut asala musala, bo pese temps asala musala, boy bisaki o eza mabe, boy bisi o eza mabe, o eza malam, boy bisi o eza malam. Botala ba pays étranger, botala ba pays nyonso ndenge tongami. Pourquoi pas Congo ko tongama ndengwa? Bosu bomona pays nini président, même ata na ba mboka toza. O ba train ye, le président qui doit inaugurer ba train, ça l'a raté. Biloko waneza ba biloko moko terre à terre. Ou avion yé, avion à l'État a sombi avion, l'État français a sombi avion. Allez, Macron qui ne kuna soi-disant inauguré. Non. Batongi Wenze, président qui doit inaugurer. Bilo kwaneza ba bassesse. Président Salande Musala soko sali yango, Musala na yo ekoganga. Misala malamu egangaka. On n'a plus le temps à l'aventure. L'aventure c'est l'équipe. Mboka na biso to tia présent na biso na losambo to reprier pour na ye to sambela pe pour na biso mo ba congolais mais to zala na amour ya mboka to tika tembe. Donc émission lelo to suki wana nzambe apambola bino to komona na mlopi na ba news mususu vraiment congolais nyonso to pesi bino mbote mikolo tozo bwaka mabanga te parce que toza na guerre. Donc, tina obwaka ba mabanga ezate to pesika ba congolais nyonso mbote bo nyonso baza na guerre o nyonso baza na est na côté nyonso siko zali na RDC mobimba, France, Italie, Belgique, Cameroun, donc Japon, partout to pesi bino mbote et boka bo l'émission na bisika nyonso ko matina mokonza mboka. Lelo to senga na mokonza mboka azwa conscience ayeba tant avant qu'il na pouvoir ndenga bande ko défendre Congo azala toujours na lolenge wana échanger te. Ce qui est changé c'est que déviation côté il faut abando défendre ndenga bande ko défendre ndenga bande ko ebisa ba soda nga soki na komi na pouvoir soda kozana ndako na ye soda kozana mutuka na ye ndenga bande ko sala que non d'ici la fin de mon mandat je ferai Congo l'Allemagne d'Afrique. Oui, ça président. Pour Congo est l'Allemagne d'Afrique. Il faut coquille ezala. Ce Congo tonganda ko ezala na coquille wana ezali dessin. Oui, ça président. Après ça biso coquille yango. Asa bandi côté ni côté ki mwenza côté ya Soyo ou bien Masina, Delvaux, Ipen. Tolingi tomona coquille wana botu na président bato bozola na émission botu na président de la République to botu na l'émission ayeb biso coquille eza côté nini ou bien ezana okande bazo bamba prince ou bien comment. Donc tolingi tomona coquille wana que non mboko oyo tolingi tosala mo Allemagne d'Afrique mais coquille yango tokobanda na coin ya Tokimosi et puis tozokende tozomata na Delvaux tomati Pen Romprengaba, titi toke matete, ti to sugisi na kisesu. Ce qui est salemi bongo, to robete la présent maboko to repese sous ba courage. Vraiment, Nzambe apambola bino, to monani na mokolo mosusu et que Dieu vous bénisse. Ciao.